Sali balandinyo sotu ya émission Kombola Bopeto. Nzamba pambola bino, nzamba sala bino vraiment bola mwebele bisika bino nyonso tu bozwami. Na pesi susu nzambe merci oya permettre lelo lisusu na kota lisusu na kati ya bandaku na bino pona tokoka kosolola mwangonga moka ya mukie. Tokoka vraiment ko partager moi ta moka ya mukie. Vraiment eloko na lingi na loba ndeko nanga avant osala muninga na yo mabe. Avant otonga muninga na yo. Avant o détruire réputation ya muninga na yo. Avant o trahir muninga na yo. Avant o escroquer muninga na yo. Avant o sala muninga na yo mabe. Ndeko nanga na oziyebisa yo mekana nokozwa likambo yo lingo sala muninga na yo. Mabe oyo lingo sala muninga na yo. Pasi oyo lingo pesa na muninga na yo. Mekana nokozwa ngo. Mekana nokozwa ngo o peze yango. Mekana nokozwa yango o peze yango nanu. Ke soki kaka le même likambo wana yo lingo sala ndeko na yo. Bazwi yango, basali yo yango. O sentir ndenge nini. Lolenge nini oyo koyoka yango. Soki omonike mabe wana, soki yo bayeba yibi yo eloko. Soki yo bayeba détruire vie na yo. Yo soki bayeba tongi yo, bacholi yo, oyoki ke o balobaki boye pona kombo na yo. Soki okosala yo esengo. Bravo ma chère, bravo ma chérie, yo pe sala muninga na yo. Yo pe sala muninga na yo parce que loko leloko wana eza bien, yo yoki yango bien. Et puis si yo pas cité, et ça le esengo na motema. Na conseiller yo, donc yo pe. Donc ndima ko sala muninga na yo yango. Ndima ko sala muninga no yango parce que ezelo moko esali nango yo pas cité. Donc esui nango yo ti. Alors loko le esui nango yo ti, c'est que eza malamu. Eza malamu osala ndeko na yo. Mais soki eza ke likambo yo zo sala ndeko na yo. Soki eza ke likambo oyo yo zo sala muninga na yo. E ko sala yo pasi soki yo basali yango. Ndeko nanga ko sala ngo muninga ti. Ko sala ngo muninga ti. Parce que nzamba lobi linga muninga na yo ndengo milingaka. Donc cela veut dire que ndengo lingaka basala yo mabete. Ko sala pe muninga na yo mabete. Toza na bolingo. Bolingo eleki nyonso. Yango moni nzambe tanga pesa kibiso le 10 commandements. Abike na ba 10 commandements onga na pesi bino. Commandement o eleki ba commandement nyonso o eza ko englober tout le commandement, c'est l'amour. C'est l'amour. Donc soko za na bolingo, yeba ke okokisi mibeko nyonso tu. Soko za na bolingo, yeba ke otosi nyonso tu. Yango ndeko nanga ko sala na mabe eza na lifuti te. Efutaka nango malamu te. Kosala moninga mabe efutaka malamu te. Bible dit c'est que un homme aura semé, il le moissonnera. Ce qui osali moninga na mabe, yeba ke tôt ou tard yope o payer na makambo yozo sala wana. Mabe yozo sala batu, yeba ke ata lelo te. Un jour au fini na ko payer yango. Toza vraiment na bolingo. To lingana. Linga muninga na onengo milingaka. Luka bola mwandeko na yo. Ndenge